Il faut bima ndako yo. Ozali na audace yo kutumele chikwange alingi yo awa te. Kwanga sala tout musenzi oyo abima. Sikoyo okotika ye alala na ndako oyo? Afingi ngai mpe okipe na yo te. Ondua, mama ya ngai alingaka makelele ya boye te na ndako. Ozali kobengana ngai? Nazobengana yo te, mais namema yo ndako mpo okoma calme. Leki ya ngai akozwa ngai, tikala na mbika. Napesa yo bana ya ngai, mibali ya ngai. Opesa ngai kwanga, me azotosa ngai lisusu te. Banda likangu ya yo vieux Mbika, ozali kopesa makila te. Pesa ngai oyo nasengi yo. Pondu wana il faut akufa. Il faut nalukela kwanga wana kisi na mbika wana akomona. Madame, ozali bien? Nani alobi okoki kopusana pembeni na ngai? Yo muana musala zala respect. Bolimbisi madame. Allo. Kamundele ya kozwa ngai epai ya kwanga, nakotindela yo adresse ya kaka sikoyo, kolekisa heure te. Bebe, nakokoka te. Nakokokutuka. Yo tata, longwa awa! Merci mama, Nzambe akozongisela yo un jour. Nakoka kutu kotelema te. Boni boye ko? Yaka kaka sikoyo. Bebe, kotema ezali problème, loketo ezali na pasi. Tika nanu ngai. Mpona nini? Ah, Kamundele! Bago nioso ba echec. Eh Mbika, kobanga oyo ezalaki na motema. Mais pondo wana azali vraiment problème. Eh Mbika obundi bitumba. Nasepeli makasi. Wapi eloko Mbinzo apesaki yo omela? Omelaki yango? Oui namelaki. Ebongo okanisi courage wana autaki wapi? Banda lelo avant obima chambre oyo melaka yango oyoki ngai? Meme Chikwa. Eh Nzambe ozali vraiment malamu. Etali ngai te. Meka kotuta ngai. Pondu! Pondu! Eh nani abeti yo boye? Olingi nini ngulu? Olingi oseka ngai? Non ma copine kota na mutuka. Owuti wapi boye? Nawuti matanga ya maman ngulu. Ebongo yo? Kamundele atiki yo boye? Kanda kanda boye est ce que esi nasala yo mabe? Nasala yo eloko te mais problème te tofanda na silence. Kamundele makambo nini boye? Yo pe kende nayo kaka songi songi. Bebe olamuki bien? Ah ba phase wana basali ngai mabe vraiment. Kotambola na kotelema mobulu. Ah bebe toko zongisela bango un jour mais pesa ngai nanu ba cle il faut mutuka elongwa wana. Kamundele pesa ba cle. Pondu tika ngai cle ezali na kati ya nzoto ya ngai basali ngai mabe vraiment ba. Bakotisi cle wapi? Eh kamundele. Nazali de fois te mais ndenge basakani na ngai. Bebe il faut tokende hopital. Babimisa cle na lisoko ya ngai jamais il faut nasala tout na sumba. Seigneur makambu nioso eleka bien. Bonjour obandi sika? Oui na bandaki lobi ngai soso. Ngai ngulu fume. Patron Fanta azali? Oui azali na sima. Kota ngulu fume. Bonjour ngulu, nazali sur oyebi po na nini nazali na posa ya kosolola na yo. No patron Fanta nayebi te. Bilamba ezali ya kokoka te. Moko oyo ewutaki kokota sika ezo monana te. Liboso na kipaki te mais sikoyo ekomi trop. Patron bilamba misusu ezwaki salite, na memaki na ndaku po na sukola yango. Bobosanaka tozalaka na ba camera. Camarade ya ngai mutu na defisaki mais nakozongisa limbisa ngai. Nalimbisa yo dejà, nalingaki kaka nayebisa yo ozonga awa lisusu te, luka musala mususu. Pardon kosala boye te. Ah yo pe mobali mobimba kanga motema ko. Baluka na kotisa yo cle na lisoko totala soki oko koka. Ah boni boye. Batu bazo yoka yo, babimisa kaka cle po na kende kobongisa na kwanga. Na ba pasi oyo ngai nazali koyoka etali ngai te! Ba docteur baza wapi babimisa cle na loketo? Yo vraiment kamundele ozali. Polo polo kosala boye te tozali kaka na ba cop. Pondu nakobebisa vie ya ye nzambe azali temoin ya zela nakolakisa ye. Felicitations mama pondu ozali na zemi.